Mwana ya moke ya âge ya 12 ans, ozokende kodwa te, ozoyoka elengi nini? Ata balobesa bascience occulte yango, bascience occulte yango ekekaka mpa na yo. Bana bacamarade do nyonso awenge, mwana ya fondateur na bango asali makangu na ye. Ah bon? Bayebi, bana Bandal bayebi na diba mboma, bayebi to bango. Mwana ya komosilika, basombi ye mutuka. Mwana nani? Ya Didier Masela? Voilà, mwana wana ya kitoko boye, ya pembe. Je veux pas citer le nom de la maman ni de l'enfant. Quelles sont ses habitudes? Et quand on vient parler, bolobi ke bawarrior moto baotombola yango. Attendez, série bakotisa mwana na mbeto, bawarrior bazalaka te. Se bakotisa mwana na mbeto, bamotya ye misapi, babengaka biso na bawarrior te. Fally azali na bafan, oui, mais babengaka biso bawarrior te. Motu oyo asali acte na ye, aviole mwana bato, bino botiki ye, bomi okondane biso oyo toza kodénoncer acte. C'est quoi cette histoire? On est où na mboka oyo Congo? Motu oyo asali acte na ye, arendre mwana bato, une fille mère na âge ya 15 ans, alongoli ye basemi mibale, abotisi ye mwana moko, abotoli ye mwana. Mesdames et messieurs, mwana abotisi ya bomwana, eloko eza mpasi te lokola kozwa mama moko kobotole mwana na ye. Akomoki kotala mwana ne, bokomo bambe milangi, akomoki etala mwana, bokomo bambe baparfum, bokomi koloba ndenge akoya kotetala mwana ti mpo akokisa 18, seulement parce qu'elle est pauvre. Batya ye zemi to batya ye zemi te? Mwana aza na kati. Batya ye misapi to batya ye misapi te? Kisi nzoka ye na mwana bato na orchestre, alongwe orchestre, batikali kosalema mbasali te. Problème ya nzoka eza wapi? Est ce que nzoka aza na aubergine ya otya mwana wana etya ye zemi? Nzoka aza na aubergine? To basalaka ye nzoka? To basalaka ye, nzoka azalaka? Donc so responsabilité wana epa nzoka eye kosala nini? Parce que moto oyo asali acte, bino bokondane ye te, bino komi koyokondane bato bafandaki baotala, baza kota koassiste. Même moi, si j'étais là, j'allais assister. Ngai kudenge ese ya caméra ezwanga nde nazo assister bango, bazali gentil, lunette ndemonti bango, parce que moi je n'ai rien fait. Bato oyo, moto oyo asali acte asali mabe te, mais bato oyo baye kotala kaka interview nde ezoleka, bakomi bato mabe. Lokola bolukaka kotia Fally na makambo, ekomi yo Fally moto atindaka bato na ye, empire du mal, boye na boye. Donc soki bango baye place, bakuti bazobeta mutu, mutu abundisi mutu, donc atala teke po ntango babundisi eza ya catégorie nini mpo alobelaka Fally. Yanga mpe kisi njora navandi. Ka nde tovandi. Somoni elongi na ngai ebimi wana, nazalaki. Tozalaki biso. Nazalaki. Tovandi loka Shadrack Mutayambaki. Loka Shadrack Mutayambaki eza warrior, asa journaliste est en train de faire son métier. Très bien. Ne nous empêchez pas de faire notre travail. Vous, vous faites des bêtises. Vous vous assumez pas vos bêtises. Et nous, parce qu'on fait notre travail de journaliste, vous avez venu nous mettre bisous de salut. Le problème, c'est de ne pas causer les actes qui choquent la jeunesse. Ne causez pas des actes qui choquent la nature. Vous faisiez des actes contre nature. Et après, quand nous, on vient faire notre travail de journalisme, vous prenez, bon, par acte de nos hommes sont aussi, mais c'est notre travail que vous voulez bafouer parce que vous avez l'argent, parce que vous avez des relations, parce que vous allez nous mettre de je ne sais où. On va pas se taire dans acte de violence. Voilà. Il y a violent, on va pas se taire. Faites ce que vous voulez de nous. Bokangisa biso, bosala na biso oyo bolingi, mais les leaders congolais, les artistes congolais, vous devrez apprendre à vous comporter. Vous ne devez pas faire n'importe quoi à nos enfants parce que vous êtes artiste. Non. Moi, wana azolela maman, maman Denise. Maman Denise aza makambo wana te. Les gens qui sont compétents dans ça makambo wana, ils sont où? Ils se taisent normalement parce qu'ils sont trafiqués, parce qu'ils sont amis d'eux. Donc bozo kosenga la première dame, genre ministère public azo réagir te, et les ONG au ministère des Femmes et Enfants, il est où? Banda bango ebandaki, mokonzi ya ministère wana aza wapi? Ministère c'est social eza wapi? Bato nyonso bazala ba ONG okesenga bamoko bamindele, ils sont où? Ils sont insensibles. Makambo wana bazomona yango etali bango te, mpona mwana yango azali danseuse. Les Warriors, vous êtes les meilleurs fans du monde. Seulement en 4 heures, tokomi déjà na 4e place. En une heure, na une heure tokomi déjà na 4e place. Boye nga na ototala yango sikoyo, nayebi ke ti 13 heures so ebele basi basala bapause, basisi misala, tobeta yango mpe ya la balle ya la peau. Ah bon? Oui, ti tokoma 14 heures, je vais tosala sold out. Ah bon? Oui. Parce que lobi déjà na prévente ezali déjà somo. Bamuriel Mbaki déjà basombi babillet, batindaki déjà babillet. Tozomona déjà bawarrior, motivation, sensibilisation, tu vois. Baza na besoin te babanda oyo kotindika po basala mambo par amour. Moi, je remercie tous les warriors du monde entier. Je vous dis merci, merci pour l'amour que vous portez à l'artiste qu'on appelle Fally Ipupa. Il y a pas deux. Achetez vos billets, achetez vos billets. Tosala mpena sold out na jour moko. Posala eza salle moko ya mokie na Arena, tosomba 28 000 billets na jour moko. Très bien. Donc basale oyo mibale eza moins de 28 000 billets, donc faut tobeta yango na journée moko. Afongoli nyonso mibale mbala moko. Voilà, on est warrior, toza baguerrier, toza capable ya kosala koleka bango, oui. Baosomba mpona tembe te, baosomba mpona koprouver bato te, baosomba nde mpona koyoka la bonne musique. Eza na bato misusu lelo na okosa yo te, so basomba babillet. Ya baconcert mosusu basomba mpo na tembe. Ah, totya ye po tosomba kaka po etonda. Bokosomba, bokoyoka nini? Bokosomba boya na disque nini? Est-ce que batibe eza? Alors omoni, Fally azoza trop siko abi aza na banzembo. Ekooccupe 6e place na Afrique mobimba. Je vois quelqu'un qui dit na barena nyonso aoccupe kaka 6e place. 6e place eza te na Kinshasa te, eza te ke 6e place na mboka moko. Toza na Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Est, toza na Maghreb et tout, tu vois. Sikoyo na Afrique wana nyonso oza 6e personne congolais wa Afrique wana nyonso. Sikoyo Fally sikoyo 6e personne plus influent. Parmi les bons, il y a le meilleur. General Investment Service. Une société d'un Congolais aux capitaux 100% congolais. L'une des rares qui vous offre une gamme variée de services dans différents domaines. Nettoyage des façades des immeubles et de tout autre espace de vie. Dératisation, désinfection, désinsectisation, production de papier hygiénique, production de glaçons, spécialiste en logistique, spécialiste de l'immobilier, boulangerie, traitement des plantes. Il met à votre disposition des camions bennes pour l'évacuation des déchets et immondices. Le tout à des prix défiant toute concurrence. Contactez-nous au 085 090 19 99 ou au 082 79 92 076. Rendez-vous au boulevard du 30 juin, immeuble Virunga, appartement 6, premier niveau, Kinshasa Gombe. GIS, le meilleur. Kasi te o na nguya pete o oyokelinga mawa Yesu oleki na nzela na ngai yo Yawe ngai nayebi yo likambo monene ya motuya nazwa na vie. Ebale ekomaki balabala po te Israele eleka enga naleki mwasi oyo azalaka kotanga makila abikaki ntango asimbaki elamba ya Yesu nga nasimbi ye na chanda-chande nga nasimbi Yesu na chanda-chanda ye. Il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont venus à Jésus. Yesu aleki awa akoti awa mpe amoni ngai. Archevêque, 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 aleka moto nyonso, archevêque, aleka moto nyonso, archevêque Pingolokoko. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bienvenue à vous, très chers fidèles internautes, très ravis encore une fois de savoir que vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Afrique Elengi Télévision. Un grand merci déjà na abonnés fidèles, bato ba partageaka et puis bato yo ba commentaka surtout ba vidéo na biso. Je pense que ça la biso énormément bien. Merci surtout na bato tout ba soutenir biso de près de loin. Merci vraiment na bino tout. Merci na ba abonnés fidèles na biso. Je pense que lelo na kozalanga moko te na plateau lelo na yambeli bino Liza la Queen, moto oyo ba warrior bapesi motema pour l'instant. Donc ye vraiment nazoyambe sur commande. Et puis aussi à Janvier Bafana Ipupa oyo naza na bango na plateau lelo, tokopartager tout sauf rien autre les actualités. Merci déjà à David Imperial Aigle, merci pour tout David Imperial, merci na nyonso kosala mpona Kerite Chimpi. Merci aussi à Dada Ulongo na Suisse, mpo nga nabengaka ye mama sociale. Un grand merci aussi à les boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas, sans oublier à maman Karine Bionsaka Motema Raouli Tono. Un grand merci aussi à Fondation Christelle Mutingi, ya Koko nyonso aza ndoki te, la femme du chef, la femme du boss, merci pour tout. Merci aussi à Fader Mabula, mobali ya Libinja oyo akotala biso sikoyo, c'est-à-dire que parisien oyo kolongola chômage na Kinshasa, oyo asaleli biso pompe funèbre Fader Mabula, oyo ezwami bongo na Yolo numéro 9, quartier Mateba, 7e rue Limete. Oza vraiment vraiment mobimba mpona baservice complet ya pompe funèbre. Merci à Fils Nzuzi na assistance, merci aussi à Richard Ntesa derrière la caméra. So oza même moral nanga fongola biso ekosala vraiment vraiment bien. Là, je dis déjà bonjour à Lisa la Queen. Bonjour Kérit. Bonne santé, Lisa la Queen. Ben, ça va. Et toi? Oui, très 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 bien. Bonne évolution, bien habillé, hein? Merci. Mais glo non, c'est pas un habillement na yo très classe. Donc c'est type que madame. Ah oui, monsieur bien voyé, monsieur bien fort la chemise dans la Abi mpe makasi ozwi biloko na poto eza olataka na ndenge na ye. Voilà, merci aussi à Janvier Bafana Ipupa. Ouais, merci Keriti. Bonne santé, Janvier. Ouais, par la grâce de Dieu, Nzambe ça fait grâce koza pembe na Fally Ipupa, koza Wario, osentir ba données nyonso to avie changer quoi. Biso penda koto toza, c'est bon. C'est surtout déjà pepele osala. Nyonso kitoko. Nyonso ekende bien. Koza Wario jusqu'à la mort. Voilà, bato no bakolanda sikoyo, bato basepelaka komona wana télévision. Nayebi ke TV ekomi sikoyo elengi. Bato bafandi sikoyo bakotala, bamoure ya la bonne musique, bamoure ya culture, bato balingaka pena culture na biso évoluer comme il faut. Bato balingaka mpena la bonne musique, Fally Ipupa du Cap la Merveille, biso bawario kotuna biso ezalaka toujours c'est bon. Nayebi ke baya oli mushedi code ya mboka place baza bazolanda nga, bamare na nga Irene Wawa Kwanza Muno Wawa motema Chichichi Chilombo, place aza bazolanda nga lelo mpena. Nayebi ke internet ezongi mpena elengi kua, nayebi kaka biso international, baloko différence eza kotuna biso mpenza international. Nayebi so ke bawario toujours à l'attaque, toujours focus, soki lelo Europe, monde entier baza ya kosepela. Artiste na biso afungoli déjà makambo. Voilà, tokóma wana. Soki biso koto na biso déjà togangaganga trop te, tolobela mpe trop te, mpo biso déjà malade na biso quoi. Bato bayaka trop nsima, yoyebi kaka première fois yango nde omona bagangaka gangaka. Napesi ka Aigle place aza, napesi Mbote place aza, napesi mama Nana Ketchup Bafana place aza, napesi Edi Badiata, motema ya mare na biso Mana Boduka, talaka place aza. Biso mpenza koto na biso c'est bon, bawario toujours à l'attaque, merci. Voilà, Lisa la Queen, je pense que parlons maintenant de Fally Ipupa, oyo aza parmi ba artistes oyo bakosala honneur ya mboka na biso, bato akoteka drapeau ya culture congolaise libanda. Lisa la Queen, touti komona Fally Ipupa a renouvelé encore une fois contrat na ye comme ambassadeur ya UNICEF. Esali yo nde nini komona confiance wana bakopesa ye tout le temps pour ba renouveler encore une fois contrat? So bazwa efali te, balingi bazwa neti na Nigeria te. So bazwa efali te, UNICEF balingi bazwa motu te, parce que yango tozoloba ke artiste eza image. Fally prône pour la paix. Fally akotinda musicien na ye abunda te. Déjà ntango oza musicien Fally, oyebi ke okoka ebunda te. Ntango oza musicien Fally to osala pa Fally, oyebi ke eza na balimite moko oyo okoki kofreindre te. Très bien. Toza na besoin aprenaka paix, bolingo, kimia, oyo nyonso esengaka, oyo UNICEF ezalaka. Donc respect na bana, tu vois, UNICEF eza mingi mambo bana, côté social en fait, l'humanisme, il a l'humanisme en lui vraiment. Bango UNICEF batali vraiment soki tozwa Fally te na mboka oyo, tokozwa nani? Parce que image, oza ambassadeur ya UNICEF, oza na image moko oyo oza koprésente. Soki jo violaka bana bato, oviolaka badanseuse, Eza impossible. Obotaka basi, odétruisa déjà foyer na yo, eza impossible kozala na image ya UNICEF te. Donc encore une fois, bazali na raison ya choisir Fally et puis ya renouveler contrat. Ah bon. Si c'était pas Fally, ça, il y aurait personne. Au Congo ici. Ben oui. Voilà, merci beaucoup Lisa. On a évité même pression à OP janvier. S'il faut voir quelque chose par rapport à renouvellement ya contrat, Ouais. il fallait pour pas comme ambassadeur. Toloba kaka, c'est normal. Makambo Liza otoloba, c'est normal. Déjà renouveler contrat, omoni UNICEF batalaka image ya motu, batalaka par rapport évolution ya motu. Fallait déjà na bafondation oyo bato bayebi, ayedaka déjà po UNICEF eza initiative mo boye bayedaka toujours population, quel que soit na bamaproblème oyo boza na yango na bamboka gauche à droite. Batali ke artiste musicien na kati ya Congo oyo azosala bolamu, oyo azoyede jeunesse. Po lelo Fally na ndenge ya mabe te, lobi Fally apesaka badon na bagoma, apesa déjà badon mosusu, abimisa bamama na bahôpital oyo baza na bamoyen te. Babiloko UNICEF asalaka plus yango wana. Batali sikoyo na Congo eza artiste mo oyo azozwa, azopartage na bato, en plus aza na bolingo ya population. Eza kaka population congolais te, apesaka badon na libanda ya mboka. Déjà ntango bachoisir ye ke ambassadeur ya UNICEF, c'est normal. Ayebi koyede bato, ayebi loboko epesaka oyo bato bazomona yango wana. Bon, UNICEF na kati ya Congo awa, so otali parmi baleader ya mboka oyo toyebi bazwaka lelo na kati ya Congo, mosala na bango mingi eza kaka bazosala nakoba nini, bakoma kosala bacoop, bakoma kotonga bahotel, banini, bayebi koyede jeunesse te. Ozomema lelo Fally ayedaka toujours jeunesse, azozwa, azopartage na moto nyonso. Batali motema aza nango, so topesi ye nini, ambassadeur. Ambassadeur, ouais. Ah, ezala su plus akosala su baeffort mpona koyede jeunesse. C'est normal, il faut bachoisir ka Fally. Voilà, merci beaucoup Janvier, Lisa la Queen. Je pense qu'il fallait pour pas tu ça, ba voiture et ba danseuse, ba musicien et tout. Ben impressionnant par rapport à moi, en tant que moi si aussi, ba ndeko basi bazui ba mituka oyo outi pe kozwa Jeep qui est rouge. Eza que plaisir, eza que bavoiture wana eza sexuellement transmissible te. Po lelo basi tozosouffrir mingi na misala, na baorchestre, na bamisala, na bacouche nyonso sociale. Oui, Janvier, eza sexuellement transmissible te. Olamuki boye, On comprend que mutu hein. olamuki boye, bapesi yo voiture mpona mosala moko outa ekosala, tu vois? Très bien. Eza te ke bazwi yo nano na mbetu nde Janvier aloba, babaloli, babaloli, babaloli na position so bongo, nsima bazwi mbeto, bapesi yo, tu vois? Boza yo oye kaka kobina, leader mpe aye kaka lokola leader, boza kose compléter. Moto oyaka koséduire moninga aza te, moto mpe aza na mposa koséduire moto aza te, tu comprends? Yango wana eza orchestre Fally. Nde bazwi bavoiture na biso, tosepeli. Bana na biso na place bamataka bamoto, Chimene chanteuse na biso, na place yaka na bataxi alowa bayango bauti quand même poto, baza na besoin mpe bazwi voiture et puis eza 00 km, voilà. Moi Ya sika vraiment. Ya sika vraiment. Osepeli nango. Oui, eza acte moko vraiment à féliciter. So bino osepeli nango te, fozala ndoki. Fally aza papa malamu. Papa malamu, papa mwa boboto, papa mwa alingaka bana et puis azala na souci ya bato oyo azala na bango. Mais lokwa bandeko mpe bazwi mituka, conseil nini okoki kopesa bango? Comment bakoki kose comporter siko mpo bauti na vie mosusu, bakomi na vie mosusu? Outi na vie ya wewa, okomi na vie ya motuka personnel, olongwe na bayango, okomi na oyo ya yo moko privé. Bakende kaka malembe te, bakumba kaka malembe. Bakoti prince sika, nayebi ke ero baza deja na boto école, koluka koyekola kokumba et tout. Vie na bango eza koévolue, vie emeli C4, vie ezwi épaisseur. Evimbi. Voilà, vie evimbi. Normalement motu so ozotravailler quelque part, vie no il faut evimbaka. Très bien. Ete ozotravailler quelque part bongo, vie ezozonga nsima. Omona asalaka place mo bayaka monene te, makanisi eleki ebele mpo ayebi te bameme na nganga oyo mabe, bameme place oyo mabe, areservoir ke satisfait ya patron na butu, basale bapartout, basale biloko boye, tu vois? Kuna eza kaka kende kaka sala mosala na yo e barécompense elanda yo mpona mosala na yo. C'est vraiment à féliciter. Voilà, Janvier, s'il faut kobakisa quelque chose. Ouais, tobakisaka keriti kubadilanga, kubasadilanga. Kubasadilanga, kubadilanga. Mosala na bango tefuti bango na ndenge ya mabe te. Lelo para moko te akovanda mpe atinda mwana bina akoma danseuse, po lelo baleader ebele basali image ya badanseuse. Nandimi te un responsable lelo akozwa mwana ye mo inde inde atika bino, eza mwa mpasi. Mais lelo Fally azosoigner mwa image. Lelo toyebi ke badanseuse mingi bavoyageaka na baorchestre. Lelo bayaka basi ya bapatron, bayaka basala, bakoma kosala ba double travail. Ayaki mpona kobina, ayaki mpe mpona mbetu. Mopatron mpendaki azozalaki bavoyage na bango, ayebi ke naza na mwasi ta oyo yaka yaka oloba nini mpo patron non. Mais Fally achanger mwa image. Lelo omonake badanseuse lelo ya Fally Ipupa bazwi grâce ya kokende poto na Fally première fois. Bakei, mosala na bango ezongi, bafuti bango bavoiture lelo na baparent. Na bango, na bafamille na bango, baza déjà ya kosepela. Bamoni mpenza ke mosala bana na bango basalaki efuti bango. Même pas ça, mais baza mpe na basalaire na bango oyo bazwaka. Omona lelo na baorchestre ebele, tomonaka bavoyageaka, bazongaka, baza mpe na basalaire te, mais bakosaka kaka bato bazwaka basalaire. Image ya artiste ekomaka il faut nakende poto, mais Fally alongoli image ya poto. Lelo poto epai ya Fally eza moyenne zéro. Ekendaka juste, eza kaka mosala, mais bana wana lelo mission de service. Mission de service na bango, bakei, patron na bango atali ke baa mpe baartiste, bakozwaka baoyo mpona barisque ya bamosala. En plus bakenda barepetaka mosala mwa mosika. Yango omoni ke apesi bango bavoiture wana, eza mosala na bango nde mutu epesi bango. Eza te ke mbetu moto epesi bango, po eza lelo na badanseuse ebele. So omoni baa na bavoiture, patron azotala ke akóma lokola mwasi na ye. Yango omoni asombeli bango bavoiture, mais na cadre ya bolingo. Na cadre ya bolingo, non na cadre ya travail. Mais lelo bomonake badanseuse na biso ya F Victime wana, mosala na bango yango moto efuti bango. Osentir ke artiste aa na bolingo ya bato oyo azotravaille na bango. Félicitation artiste, félicitation na bureau ya artiste mobimba. Osentir ke azotravaille ke na professionnalisme quoi, na bureau na ye mobimba. Merci na Fally Ipupa, merci na F Victime mobimba. Voilà, Lisa la Queen, bato bolanda biso partout dans le monde. S'il faut kozala clair, lelo vendredi eza jour oyo Fally Ipupa asiraki biso billetterie kozala vraiment ouverte. Tomoni mpe ke billetterie eza déjà ya kofongwama. Baimpression na yo par rapport ya évolution ya billetterie ya Fally Ipupa oyo tomoni déjà na moins d'une heure, évolution ekokende déjà kitoko, si baimpression na yo sur yango? Merci les Warriors, vraiment. Les Warriors, vous êtes les meilleurs fans du monde. Seulement en 4 heures, mm. comme déjà la quatrième place. En une heure. En na une heure, comme déjà la quatrième place. Nga na ototala yango sikoyo. Nayebi que ti 13 heures so ebele basi basala bapause, basisi misala, tobeta yango mpe ya la balle ya la peau. Ah bon? Oui, ti tokoma 14 heures, je vais tosala sold out. Ah bon? Oui. Parce que lobi déjà na prévente ezali déjà somo. Ba Muriel Mbaki déjà basombe babillet, batindaki déjà babillet. Tozomona déjà bawarrior motivation, sensibilisation, tu vois. Baza na besoin te babanda yo kotindika bo basala mambo par amour. Moi, je remercie tous les warriors du monde entier. Je vous dis merci, merci pour l'amour que vous portez à l'artiste qu'on appelle Fally Ipupa. Il y a pas deux bafan lokola biso, toza ebele te. Vraiment, à tous ceux qui n'ont pas encore acheté le billet, la billetterie, elle est déjà ouverte. Bosomba babillet na bino. Même biso bato wana kini, bato toza te, tozala te, mais tosombi quand même babillet mpo toyebi ke baoyo bakozwa retard. Oyepa na nga na otekele billet na nga mpo nga déjà. T'as déjà acheté? Oui, j'ai déjà acheté mon billet de wow. Ouais. Mais tu es à Kinshasa? Oui, je suis à Kinshasa. Nasombi billet mpona garder na ngai place wana. Nayebi ke nakozala na nga te, mais quand même bawarrior basangaka te. Aza mposa billet moko ya l'immédiat, nakoteka billet oyo bakokaka te. Voilà, donc achetez vos billets, achetez vos billets. Tosala mpenza sold out na jour moko, mpo salle eza salle moko ya mokie. Na arena tosomba 28 000 billets na jour moko. Très bien. Donc basale oyo mibale eza moins de 28 000 billets, donc faut tobeta yango na journée moko. Afongoli nyonso mibale mbala moko. Voilà, on est warrior, toza baguerrier, toza capable ya kosala koleka bango. Oui. Mais likanisi wana ya kofongola basale mibale mbala moko eza mwa risque te, d'après? Ayebi bagenre ya bafani na ye, ayebi ke baza bamozangila te. Bawarrior baza batravailleur e bawarrior so bafongola place moko, place wana mosusu bato mosusu bazanga. Donc bato déjà bakokuta ke LCDI etondi déjà, bakeka basombi bango na Bordeaux mpona koéviter que bato bazangi billet. Mais sinon, moi, je vous dis déjà, les places sont très limitées, vraiment limitées. Achetez déjà vos billets, achetez déjà vos billets, parce que naboyi moto alela. Nga nazaka na billet moko, donc otekela billet nyonso toya retard billet te. Voilà, Janvier, baimpression na yo? Te, baimpression na nga na osepelaka makasi. Bon, bawario mpenza bafani mo boyo balingaka artiste na bango. En plus, artiste na bango asalaka la bonne musique. Baosomba ngo mpona tembe te, baosomba ngo mpona koprouver bato te, baosomba ngo nde mpona koyoka la bonne musique. Eza na bato misusu lelo na okosa o te, so basomba babillet ya baconcert mosusu, basomba mpo na tembe. Ah, totya ye po tosomba kaka po etonda. Bokosomba, bokoyoka nini? Bokosomba boya na disque nini? Alors omoni Fally azoza trosi po abi aza na banzembo. Abi yo moto to batunaki question mpa Marius mpo na double stade, abi te, naza na banzembo. Eza na banzembo mosusu oyo abetaka te na ba ing na ba ovo mosusu, tokobeta yango na babordeaux, tokobeta yango na balion wana. Yango nde ozomonake na bawario mosusu, mpo nga nakendaka poto te. Bato bakendaka, balidor, bakisi nzoka, bavaldi, babi bato batikalaka baleki ebele koleka na bato bakotaka. Yango nde souci ya Fally Ipupa Dicap la Merveille. Siko bato botikalaka. Tofungoli déjà. Boyelela, borate sur place te nde borataki ya liboso. Boprofite po Fally eza bilengi. Bilengi oyo borataka yo, nazoyebisa bawario. Sere na nga Clarisse Moyembi ya Gilenga Ntiebi, lere yango oyo mama Ambrasi Bokomba, mama Soso, oyebisa ngaka janvier narataki. Lere yango oyo bosombaka déjà bwa biso fungoli déjà mbala mo bomona mindeke mibale. Fally obeta yango dada na ndenge ya mabe te, toa mpe kokera motu te, tobeta yango dada. Ngai nasepeli ka bawario déjà, naomonake madame Google ye moto ateyelaka biso, po biso babilongo bakokotaka kotaka, toyeba te, totunaki eza ndenge nini. Biso tuna Lisa eza ndenge nini kuna. Bisinga janvier dans une heure déjà namoni boye, dans une heure na biso otunaki mpo nga mpenza kokota wana eza genre na nga te. Mais elo nasepelaki ka Muriel Mbaki abenge nga, atindela nga billet na bi nga kuna noyebaki kaka efungama leo na 10 heures, nzoka nde déjà lobi déjà na Hier ezalaki prévente. Prévente déjà, bato na baprévente esi babandaki kosomba babillet. Nazoyebi soki tobeta yango dada wana kutamaka moke. Biso mpenza torêve plus Stade de France. Omoni barena oyo Fally esai bino ke lelo toza ya devoir à domicile. Artiste congolais nyonso ekomi il faut luka arena na yo. Yango toyebisi bino lokola msu ya ba 40 000 place bokokoka te, ya ba 18 000 soki bani bokokoka te, boluka te ya 6 000 po barena eza ebele. Baluka te ya 6 000, ya 9 000, bobeta na bino po eza opération arena. Orchestre nyonso lelo na Congo il faut obeta arena. Ya oli Mushedi Code ya mboka eza kaka mot d'ordre numéro 1 ya bamusicien congolais nyonso eza pesi. Ozomona, suivez les guides, barena yango wana. Boluka moyen, boluka barena na bino po oyo biso tosengaki bino yango te. Po mpenza ke tomona mpenza ke boya bakokera na biso. Biso bino ke il faut bobeta OVO, il faut bobeta Paris La Défense, il faut bobeta ING. Loka bomoni bokoka te, mutu na mutu aluka arena na ye. Jine biet aluka te ya 6000, 9000. Babiso so aliere elo ekoki na mongongo na. Yango wana ya par rapport ya niveau, ya par rapport ya carrière ya moto, ya par rapport ya musique nini oyo okobeta. Yango wana biso so moto osine babiloko wana po toa trop sûr, toa na la bonne musique, toza na artiste oyo lelo ya fierté surtout ya Congo, fierté ya Afrique. Eza ko Congo te, fierté ya Afrique. Même ata libanda ya mboka baolobela toujours Fally. En plus bien ya Fally eza mpo ya nini? Bacongolais kaka te baosomba babillet partout dans le monde. Na biso ke baaméricain, bamarocain, baivoirien, basénégalais bazosomba mpo bayoka la bonne musique ya Fally. Ah bon. Yango wana. Voilà, Lisa la Queen, je pense que après barena tokozwa double Stade de Martyr ya Fally Ipupa. Ah, et puis tokoki kosukisa na des stades oyo eza prévu na Europe, oyo déjà moko eza dévoilé, Stade de France, moko jusqu'à maintenant toyebi nano te. Mais impression na yo par rapport ya biloko Fally azoze, oyo azosigne, oyo toyebi ke ce qui est vrai, congolais aévoluera na Congo, na Kinshasa moko te aoza kosigne Stade de France libanda ya mboka. En fait ekosala ndeni komona Fally koaffronter biloko ya bongo? Bacongolais bakoka koose te. Bayebi ke batravaillaka mpe ntina niveau ya komeka koose Stade de France te. Batravaillaka ntina niveau wana te. Batravaillaka na niveau ya koose baarena te, tu vois. Donc yango wana baosaka te. Bako ose double Stade de Martyr te, po moko deja eza mpasi po babeta yango ya mbongo, eza mpasi fo eza ya ofele ke tomona mpenza na mboka oyo artiste moko na bapolisier azoloba soki anga na koti bofungoli baporte mpo eza polele mpo bato nyonso bakota na bango nde balingi. Voilà. Nani alobaka nini? Abi soko ya koti bafungola porte, totala image. Eza image oyo totala biso nyonso, tomona Ferre ayebisa na basoda na soka nga na koti. Bofungola baporte, libama te kofele. Bato bakota bango ya ofele. Bakota na bango ofele, batonda na bango. Donc baartiste ya Congo batravaillaka kaka mpo bato bamona yasala epleme. Ozosepelisa moke. Voilà, batravaille mpona kosepelisa moke. Ebandi lelo te. Même totalaka ke bamusicien kala bazali mapangu te, ndeni bazala mapangu te, bavieux batiki bandako te, bavieux batiki baboye te. Asala succès makasi parce que baza travailler pour faire plaisir aux gens. Baza travailler te ke nao travailler mpona gagner quelque chose, po oyo oza na mosala mosusu te. Mosala ezaka nini? Voilà, lobi succès ezala lisusu te, faut ovivre de quelque chose. Alors mosala oyo ozwa yango sérieux. Bato travaillaka mpona nini? Yango mpona bango bazo ose te. Mais Fally lokola alobi double Stade de Martyr, biso déjà toyebi ke tobandokela na stade banda mokoma koannonce salle, date ti mokolo tobeta concert wana. Toyebi mpenake na bandala awa biso tokotambusa bafanfare, tokotambola mpona kosala promotion, puis toyebi ke babillet tokoteka yango mpenza, tokoteka. Voilà, tokoteka yango mpenza. Et sécurité ya bato ekozala vraiment na rendez-vous. Tokosala mpenza effort que. Bato bazala sécurisé mpo toko bakosela biso makambo te ke tobomi oyo tosali boye, tosongisi boye, toboma bato oyo bafamille bamonana te. Ezalaka nango déjà sécurité na biso ya Tu vois? sécurité. Donc voilà, Bobolu Yondela azali, toyebi ke nyonso eleka très bien. Mais osenga na bawario nini kolongola défi wana ya double stade? Mpo Fally aza moto ya liboso oyo akobeta double stade de Martyr, ezala nano te. En fait, alongoli déjà oyo baene basala, ye mpe akomi koimpose. En fait, toloba, s'il faut tozala clair, double stade de Martyr, bawarion bamouri ya la bonne musique, comment bazala motivé, mobilisé pour que réussite eloko wana ezala totale? Bawario déjà, mona bango eza déjà motivation, comme mona bango déjà kozala wario eza guerrier. Guerrier. Donc baza déjà motivé ya dégâts, bazalaka kutu na besoin to atindika bango te. Yo moko omonaka mokolo baotia sale, talaka na baréseaux sociaux, mona motivation bawario ndenge eza. Bango baza bafani to bapusa bango na makasi, bosala boye, bosala boye, bosala na makasi du forcing. Bamona mpe tozali. Bango eza donc naturellement quoi, basala makambo d'une façon naturelle. Eye epesi mpe makambo bawario boya 2 jours wana, toye mpena lelo, tozongi bandako, tosokoli biso kutu, balala na stade wana mpe tolala na stade bazali. Na stade de Martyr olali mpo zela. Alali mpenza oyo na ye kosokola, zeli na ye lobi mpo azanga na ye place te. Bawario babongo bazali. Mais ya sika kozala nini pour que bato bazala pena motivé? Banda musique ya Congo ebanda, eske moto abota double stade de Martyr? Non, ezala. Fally tona nzala na ye, banda akenda baarena ti toyo ozalaka na out na ye. Eloko ya sika eza yango wana, artiste moko ya sika, une année oyo bafani nde tozwi moyen ya omona ye te, ya oyoka baconcert na ye te. Azotika. Aza déjà artiste moko, chaque dimanche omona ye na baémission te, aleka émission moko mosusu une fois par an. Aza artiste moko aza rare. Et puis spécialité na biso eza ke toyebi ke na bato ya mbongo bakose retrouver na stade wana, na biso babola tokose retrouver na stade, po moto ya mbongo avanda kota bato ya mbongo olia caviar, omela champagne. Très bien, mais na Martyr? Voilà, na kati ya Martyr, biso mpe bato oyo ya bamoyen mike mpe tobela mai na biso ya 500, tovandi mpe na ngambo na biso, tomeli sumbu na biso, jus na biso ya 700, na lipa na biso akanga journée, tovandi mpe toyoki mpe musique mpe ya bien, tosimbi mpe nzela tozoi. Donc moto nyonso ose retrouver na couche sociale na ye. Très bien. C'est ce qui est important na mambo ya Fally. Voilà, ebongo mpona Stade de France wana eza Congo te, s'il vous plaît. Alobaka 4 biloko moko ezoya F1 déjà atiaki na page oyo esalaka ekoaccompagner même baanglophone na Stade de France, parce que lelo toyebi kaka Fally na partie francophone. Sikoyo Fally azovise ndenge aza grand na partie francophone, il est le plus grand, il veut l'être aussi na partie anglophone. À s'imposer. Il veut s'imposer na monde ya baanglais, tu vois. Donc F1 aza wana mpona partie anglais. Biloko mo 4 biloko okisi nzoko aloba ezoya yango, moni bato mosusu bakobwaka baalbum te, bazobangola kanga aboki lelo, Fally aboki lobi na sambwe. Donc yango moto ekoaccompagne biso, album urbaine wana ezoya, oyo basali bafeaturing na ba Idris Elba ezoya, yango moto ekoaccompagne biso na Stade de France. Donc tozala bamédaille na biso, tozala ba mh na biso, tozala babibi de la rente na biso, mais toya mpe na 4 biloko wana ezoya mpe accompagne biso na partie anglophone, mpo baanglophone mpe base retrouver na Stade. Voilà, Janvier, impression na yo par rapport ya double stade de Martyr, s'il faut loba quelque chose, orobakisa nini? Bon, etonda nango déjà, Fally ayebi, omoni na vie faut ozalaka déterminé. Fally azalaka déterminé, en plus ayebi atravaillaka dur. Omoni lelo baartiste congolais baotravaille te. Conseil apesa bango, il faut kotravaille. Omoni l'heure Fally azotravaille, bango bazokenda baboîte. L'heure Fally azotravaille, bango bazokenda kolala badanseuse. L'heure Fally azotravaille, bango baolaka kaka na baboîte de nuit, baosalaka baambiance, baozwa temps ya kotravaille te. Yango moso Fally atie date na ye, apesa chance te ka ndenge atie, ndenge akobeza. Aza trop sûr na musique na ye, mpe aza trop sûr na bafan na ye. Ayebi ke bakoya, bakotondisa stade wana, akobeta la bonne musique. Omoni Fally lelo aotika bato na basentiment. Talaka, otobeta 3 arena, azongi Kinshasa. Bato bando ozela msu concert mo ya VIP, baozela mwa de concert, mais abi akobeta na Kinshasa sikoyo te. Omona bastratégie, osenti ke stratégie abi te, so na bina beta sikoyo, bato mosusu bakokota na baconcert, bakokende, a bayoki déjà bilengi. Mais omoni arena wana abeta misato, omoni baspectacle wana siko abombeli biso yango nde eza na double stade de Martyr oyo biso bato tozali na Kinshasa totalaki yango te, tokotaki yango te. Sikoyo tala, sikoyo bamona modèle Fally akataki loketu na Londres, mponga na tala ya Londres na biso, Fally bina makasi na Londres ya kosakana te. En plus na Belgique mpe esusuka nga mingimingi ya Paris La Défense, namonaki abetaki plus ya bafeaturing na ye na banani, osentir ke mwa public bayaki mingi ya. Francophone ya libanda ya mboka bayaki trop, bawesh trop. Mais na ing na ovo nazoyebi so loketo wana nga mona ntanga binzambe nanga concert oyo naka ntango siko talaka bato ya Kinshasa bamona niveau Fally akata loketo wana na Londres wana. Sikoyo na double Stade des Martyrs ezala ndeni mpo azotravaille, ayaki mais azotravaille kaka, aobakisa na biloko ya sika. Bato oyo sikoyo tokomi na soif ya Fally, eza lokola motu nde ovandi mpendake wana posa ya komela mai ya pio, posa ya komela Coca. Ozomona sikoyo ntango baopesa yo Coca wana, omela yango avec plaisir. Sikoyo bato mpenza bawario baa na posa, baa na soif oyo surtout ya Kinshasa. Naokosa yo te, Paul baka Fally abetaka libanda mpo Fally atambola trop. Oyoka lelo Cameroun, lelo awa, lelo awa. Sikoyo ba wario na ye sikoyo ya Kinshasa bakomi sikoyo na soif na ye, bakomi lokola bato bazwi rage, bazalaka Fally abeta concert. Na yebisi bino ke concert wana bacongolais baosepela. En plus, eza réussite totale. En plus, eza na bamusicien congolais nyonso tu bavanda. Omo nde balobaka na se wana, bavanda mpenza moko ta okosa eloko Fally osala double Stade des Martyrs. Nani ameka? Na bato mosusu balobi apparemment nzei Fally abosanaki. Omeka ye na trois Stade des Martyrs, tondima ye. Ah, donc mpo osala koleka Fally. Kobosana ke eloko moko, c'est trop dit, aosepesa plus bafane po bafanatique oyo batikalaka, oyo bakangaka porte ve bubulu endo aboyaka bato bakufa. Mpona débordement. Mpona débordement, batikalaka ti lelo. Fally abeteli bango concert te, surtout bato baza na bamoyen mike. Tala, Fally abeteli concert ya liba ya nini, ya Pullman, ezalaki Pullman ya Grand Hotel wana, bamontant moko boye neti biso bato lokwaka na kobimisa 300, 400, 500 te, mpo na nango te. Ozomona, mpo na nango te. Sikoyo alingi asepelisa bato batikalaka libanda lere yango be double. Eza te ke abosani eloko. En plus, concert ya Fally ezalaki lipama te, kofele te. Osanti moto osombi billet, okoti so, omoni VIP ya Fally, omona ke mwana mai aza te, mwana nguba aza te. Osanti ke bato basombaki babillet na bango ya 100 $, oza à l'aise, ozomela champagne na yo, oza très à l'aise. En plus, sécurité ezalaki assuré. Ve bubulu yendo mpenzake avandisaki sécurité. Ozomona yango wana, Fally ayebi oyo azosala, azosepelisa kaka bafani na ye. Taka na Kinshasa abetaka concert pa pamba te. Sikoyo bafani bazalaka tellement na soif na ye, ayebi ke mosu akoya lundi, akoya oyo wana liboso, akoya mpe oyo wana te, mais akota l'essentiel, akota ata moko. Yango apesi bango cadeau wana. Voilà, Liza la Queen, Fally Ipupa a se retrouvé na top 10 des artistes africains les plus influents de l'année 2023. Fally Ipupa occupe la sixième place. Fally Ipupa a occupé sixième place. Nayebi te impression na yo par rapport ya yango. Fally Ipupa oyo na Afrique, ntango bakotia bato baza influent, baartiste oyo baza influent, a occupé sixième place. Liza la Queen. Ce n'est pas facile, hein. Il a occupé sixième place en Afrique mobile. Je vois quelqu'un qui dit na ba reine nyonso a occupé ka sixième place. Sixième place eza te na Kinshasa te, eza te que sixième place na mboka moko. Toza na Afrique centrale, Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Est, toza na Maghreb et tout. Tu vois, sikoyo na Afrique wana nyonso oza sixième personne. Congolais wa Afrique wana nyonso. Sikoyo Fally sikoyo sixième personne le plus influent. Mesdames et messieurs, ce n'est pas de la mer à boire. Ce n'est pas de l'eau à boire. C'est pas facile en fait. En tout cas, on se dit vraiment que non, Fally travaille. Et on est fier de l'artiste qu'on a choisi de défendre. De défendre Ryan Tina. Parce que c'est quelqu'un qui travaille dans tous les plans sociaux. Très bien. En tant que mannequin, il est là. En tant que chanteur, il est là. En tant que parent, il est là. Comme influenceur, il est là. Comme un artiste, il est là. Donc, il est tellement présent dans ma. Il fait non seulement la fierté de la RDC, mais c'est la fierté de tous les continents africains. Et à la sixième place, moi je dis waouh. Kama ndanga photo ye wana nani mosusu? Yaki Fally Ipupa, yaki Fally. Na Congo ezalaka ye so banda na 1 ti na 50, ezalaka ya mosusu ti na 100, mosusu ti na 200. So bakongolais mosusu bakoya mosusu na mosusu ba 400e, mambalobaka ça a raison. Mais quand je dis voilà pourquoi je disais la fois, parce que l'actuel guide de la musique congolaise, c'est Fally Ipupa. Parce que c'est lui le guide. Mais ba guide mosusu baosilika. Ba guide mosusu baosilika te, wana eza kozala ignorant. Nani guide? Yo oyebi le guide ezalaka nani na Congo? Guide na mboka oyo eza Fally. À part Fally, mosusu aza te. Mais balobaka c'est Koffi Olomide ende aza guide ya musique ya Même Congo. Place avandi wana, ayebi ke ye aza guide te, ayebi ke guide na bango nyonso c'est Fally. Omoni makambo Koffi Olomide asala, Fally asala yango, mais oyo Fally aosala, Koffi Olomide akosala yango te. Ah bon? Si akoka osala yango te. Mais oyo Koffi Olomide asala, Fally asala plus que kutu yango. Mais oyo Fally osala lelo, Koffi Olomide osala yango te. Même ata vie na biso JB Mpiana, même ata Werrason, bango tout place bavandi wana, bayebi ke makambo Fally osala, kosala na bango eza pasi. So bameki kaka ba AVC. Ah bon? Eh, il faut zala mpe na baopise na marché oyo bato baosepela. Il faut zala mpe na bakibo lelo. Omoi lelo, ntango Fally oyesa bango ke naza na bavitesse plus, abando bakuti vitesse. Vitesse, trop d'avance. Trop d'avance. Bon, bando omona ngo baventure yango, trop d'avance mpenza, trop d'avance na ya kolongola te, ya kobakisa te. Bango tu bayebi ke Fally aleki bango, bayebi ke Fally aza numéro 1, bayebi ke Fally aza guide. Lelo barena oyo biso toyeba yango te, lelo barena oyo toyebaka yango te. Lelo soki omoni moto azozwa occasion ya koteka de mapango na ye mpo abeta arena, c'est grâce ya Fally. Okangami na likambo de mapango wana, je comprends. Te, mapango ya artiste nini ateki? Mapango ateki de mapango ne na Bandal. Lopango asomela mama bango, omoni kota Yesu Mundiu, eza esu ya ye te. Atekeli yango ve na biso nani, César Pasioti, mpona kebeta arena. Yango nde ntango Fally azoloba ke lelo baartiste congolais, koseka te, Keriti, toloba oyo eza bamakambo, toloba oyo eza ya vrai, tokosela likambo te, toloba makambo oyo tomonana, ozomona. Musique etambolaka bongo, soit producteur nayaka? Te, producteur aya, omoni producteur ava ya pa fatala o wana nini kati na yo, mpo oza mpe bon producteur, ayebi ke te so na mise na ozongisa, eza business. Musique eza business. Ometi bazo koapproche Fally mpo aza bon, mpo aopesa toujours les meilleurs. Yango bomonake Fally lelo musique na ye ezo évolue. Lelo tant tolobake baartiste musicien bazolia na musique te, bakomi koliesa nde musique, bazoliesa musique. Yango oyo tomoni Jésus de Nuance ateki mapangu na ye mpo abeta kaka arena. Ozo confirme yango? Yaya, kota Yesu Monjibo, eza esu ya ye te, eza esu ya ye te. Koseka te, Keriti, bakomolesa nde misiki, misiki ezolesa bango te. Siko ntango ozoteka bongo, lobi lobi ozobota mpe ebele, ozobota mpe ebele, okotikela bana nini? Mais ye mo asali production, c'est que ekokotisa quelque chose. Eza problème te. Osala siko, omoni, osala production ya buzoba ya bien te. Na sens nini? Yaya, oza artiste, il faut producteur aye envers yo. Très bien. Oza bon ti business ya bien, yango wana producteur il faut aye envers yo, apesi yo cachet na ye, yo zwi cachet, yo seleka mosala yo. Soki okoma osala ke yo moko mpo obeta yango mpona koprouver bato, obeta yango mpona sentiment te ke bato basengi yo te, yo obeta yango ke lokaki nganda abetaki, nga mpe nabeta. Omoni kisi nzoka asimbisi bato touche tia date arena, yango wana bato boteka mapango. Ah, ah, bato baoteka mapango, Keriti, producteur azoya te. Na disque nini, na miziki nini? Ah. Mais par rapport à sixième place, il fallait pour pas occuper na Afrique mobimba. Bon, esali nga plaisir, eza kaka drapeau ya mboka Congo ezotombwama kaka nde tobanda otala na bahit, tomonaka kaka baivoirien, tomonaka kaka banani. Lelo mpenza congolais oyo ya biso de père et de mère, eza fierté mpo na mboka, eza lokumu ya mboka, eza drapeau ya mboka ezotombwama kaka. Ata na CAN tozwa CAN, tozwi 4 bi 4e, omoni ete président de république ayambe bango, eza honneur déjà ya mboka. Bato yebi ke te CAN wana bacongolais bakendaki, babimi au moins 4e. Lelo mpe na bahit wana tomona mpenza ke batie bamusicien ya Afrique mobimba, toza mpe na Fally na biso. Yango nayebisaka. Bareprésente. Biso, yango nayebisaka bavie na biso, bawera, bajibe, bafungwela mwana na bango, ndeko na bango, leki na bango, bafungwele motema, baza na motema ya mabe te envers ye. Eza fierté mpo na bango, mpo makambo oyo bango bandeki kokoka kosala te ya biso, mais bango fallait osalela bango, esa mpe bien mpo na bango. Lelo ebenda bango, so bakei bo baota image, bamoni oyo baso, ah, Fally Ipupa, baomona deja oyo, baomona une image ya Fally. So bamoni Koffi, baomona une image ya Fally na bamboka baotambola, mpo Fally akomi image déjà. To baobima bo babi congolais, c'est Fally Ipupa, baomona image ya Fally. Tout l'artiste congolais baza na image ya, si baza na image, baotambola na image ya Fally. Okobeta. Artiste congolais. Nayebi so okebeta, baboni kaka congolais, mbala moko directement baomona Fally. So bamoni kaka jiba okebeta na Afrique, batali aza akomi loka référence ya bamusicien congolais nyonso. So batali yoka bi congolais, c'est Fally Ipupa, c'est Fally. Baza na image bolo baotambola na photocopie na image ya Fally Ipupa. Merci artiste, fierté artiste. Ah bon. Fierté ya Congo, fierté ya bureau mobimba, bedi badiata bamana, fierté ya Basule ya basule kauka, bato to bazalaka ne bamanu, bato tout, fierté ya artiste. Bazotambusa artiste na bango kitoko, baotambo avec badiscipline. Omonaki bamanager baza, eza baartiste mosusu, ye moko ya producteur, ye moko ya manager, ye moko nayebi. Siko producteur oya envers yo nini? To toyesa bino ke boza local ya oli musheni, tokosala te. Mama Brazil Bokomba, Ginel Billet Jempo Sport, to tozoyebisa bango ke bazalaka local. Sere na ngai Irene Wawa Kwanza, munu ya motema ya Chichichilombo. Ba toujours local. Lisa la Queen, je pense que na m'équipe na kosonde par-ci par-là, namoni ba publication esalami ces derniers temps. Bato ebele babiki musique ezongi elengi. Rivalité wana mpona bato mosusu, me na kolinga nayoka mpe impression na yo par rapport yango ya yango. Ferre Gola oyo azobimisa clip na ye lelo vendredi ya clip chanson Visa, et puis aussi Fally Ipupa oyo annoncé clip na ye Migrant des rêves featuring avec Youssoufa ekozala disponible ce dimanche. Moteke na terrain mwa comparaison ekozala en fait. Attends. Migrant de rêve, Nenzemo Wemba, j'avance les yeux fermés, je n'ai plus de repères. Loin de mon pays. Aïe, oh lele, ngana leli. Nzembo wana yango olobi musique ezoki elengi. Balobi musique ezongi elengi mpo Migrant de rêve na nzembo nini? Comparaison ya nzembo wana Migrant de rêve. Na nzembo nini? Visa de Ferre Gola. Visa yango bayembango ndeni? Na yo mo oyebi yango te. Est-ce que na studio a eza na moto mo ayebi nini ya nzembo wana? Fils Nzuzi, oyebi Visa te? Oyebi ke kerit otuna baquestion boye ezaki motema mabe. Non, ngai namoni yango, bato ebele babi mwa comparaison ekosalama mpo toyebi. Comparaison nini? Migrant de rêve, biso nyonso awa toyebi, toyembi. Eza ozoyoka même nini ya nzembo, texte ya nzembo, c'est une chanson. En tout cas nga mokolo biso nayoka. Mpo namoni bagaulois bazosepela. Parce que eza nzembo moko eza na message. Oyebi soko voyage te nano okenda koimmigrer na mboka moko boye te, osentir ya mosusu l'abandon, le rejet. Richard déjà voyagé peu, enfin. Osentir l'abandon, le rejet oyo ezalaka na mopaya oyo azovoyage mosika mboka na ye, mosika famille na ye, tu vois. Ya mosusu oyeba message wana, okocomprendre profondeur ya message wana te. Talaka, tunaka bandeko na biso bakendaka Angola pembeni awa na banzela oyo bakendaka wana. Bato mosusu soda azolanda, akotisa kati ya mai, ngando alie ye, bangando balie moto, moto moni ndeko akufi. Bayebi valeur ya message oyo eza na nzembo wana, parce que c'est même tous les Africains, même bana wana nyonso oyo wana bazala bawesh wana, bamonaka na poto, bato nyonso, parce que c'est tout le monde, nous sommes des immigrés. Omonaka ya mosusu mondele azofinga moto na métro seulement parce que tu es noir. Na camarade na mongo akoli na France, mais na école bayebisi ye: tu dis que tu es français, tu regardes ta peau, tu regardes que français motu mwindo aza te. Tu comprends? Ils comprennent ce que s'appelle ce qu'on appelle le message même de la chanson Migrant de rêve. Et quand vous venez pour blaguer, pour dire, comparer à une chanson qu'on appelle Visa, on ne sait pas si on a chanté les culs d'une femme ou quoi là. Je dis que c'est un manque total. Voilà. C'est un manque de respect envers l'artiste. Envers l'artiste et avec ce qu'on appelle nini, œuvre d'esprit. Oyo eza ya artiste oyo abengi Fally Ipupa, parce que mpona kocomposer nzembo ya ndenge wana, il faut aller dans la profondeur de son âme, tu vois. Faut être intelligent et ça faut okoma na niveau moko, nayebi te niveau nini ya pensée moto oyo memo ti place ema Fally mpo acomposer nzembo wana. Moto ata ndenge bavoyage na bangi akocomposer nzembo wana te, lobi jardin. Non mais Lisa, nayebi te, est ce que Migrant de rêve, ntango oyokaka yango, yo oza moto mpe ovivre mpe libanda mboka, libanda, orappeler yo nini? Ça me rappelait le début na nga Angola. Loin d'une famille, à l'âge de 17 ans. Musika famille, oui. Musika famille. Oyo na mboka moko oyo, wana mutu te en fait. Tu as des oncles que tu n'as jamais vus. Tu as des tantes que tu n'as jamais vues. Oyoka bana basoyo wana bango te. Et ça c'est la première fois vivre na bango. Tu es loin de tout le monde. Et puis tu okomi na mboka moko boye, ozwi ndako moko boye. Bato bayaka kotala te ndako parce que justement tu n'as personne pour venir te voir. Très bien. Obeli ye mosusu, oza na motu te, mosusu aza na besoin motu azwela mai place wana, mais faut nguluma mpo kozwa mai wana, mpo oza na motu ya otinda azwela mai te. Tu vois, ça rappelle beaucoup de mauvais souvenirs, tu vois. Voilà. Oui, ça rappelle beaucoup de choses mpona biso tokenda na bamboka bapaya. Oui, nga nzembo wana nalinga mpena oyoka mpe yango mpenza te, parce que ça rappelle, Et ça rappelle rappelle beaucoup de moments Mambele. sombres et tout. Quand on te dit quelque chose où tu sais répondre à la question, mais tu peux pas répondre parce que seulement tu connais pas la langue. Très bien. Et que oza na moyen ko répondre, moto akosela makambo mpo oloba langue, mais yo oza na réponse, mais tu ne sais pas te défendre mpo oyebi langue wana te. C'est très triste. Ah bon. Voilà, Janvier Bafana, s'il faut bakisa quelque chose, na oyo eza alobi. Nabakisaka quelque chose. Banzembo ya bongo, mpoza mpena na idée ya kocompose banzembo ya bongo, foza moto ya mayele. En plus, nzembo wana na ndenge ya mabe te, ayembango kaka mpona Bacongolais te, ayembango mpona baimmigré nyonso. Motu tu alukaka nzela ya kovoyage, mosusu akende quelque part, ake sans famille, abanda siko vie ya sika. So ozoyoka nzembo wana, esala bachair de poule, mpo omona mpendaka artiste na biso amotu esalaka. Ozomona ya n'importe qui te. Mosusu bocomparaison, bocompare nzembo wana na nzembo oyo ya Ferre te. So otali banzembo ya baFerre, omonaka bainsanité eza plus wana. Nzembo oyo, même ata président Macron asepela na texte oyo. Baartiste ebele omona. So otali mpe, omona na bachallenge, omona meke natala bana moko ya bafrançais bavandi place moko, parce que fala oyemba nzembo wana, batelemi, osanti ke motu to aza na facilité ya koyemba, surtout motu oyo amayele, parce que oza zoba, nzembo wana ndoyo kaka msu mélodie kaka, mais nzembo wana soki oyoki mpenza texte, oyoki message, osanti mpenza ke artiste na biso, c'est un bon artiste. Apendaki motu ana baambition mosusu oyo ekoleka wana. Ye passion na ye eza musique. En plus, abaka aa na mosala mosusu oyo akosalaka te na vie. Yango nde bomonaka ka Fally aa na job mosusu te, plus ezalaka travail. Yango nde ayebisa bamusicien congolais, il faut kotravailler. Travail ya Fally, yango ezokomisa Fally place ya za. Bavie na biso batravaillaki plus musique te, bando travailler plus ka succès. Bato bamona bango balinga basi basente, bamona bango baza boye, balata boye boye, mais bande koaccompagne yango na art na kati te. Yango nde omona lelo baza toujours par terre. Place Fally akomi, bango baokóma te. Yango komosala bango jalousie mo mal placé. Il faut botravailler, surtout na bajeune artiste oyo boya lelo. Exemple ya suivre eza kaka Fally, exemple mosusu ya kolanda eza te. So bolandi molemeli bangi, mabe. So bolandi momeli ya gene, mabe. Il faut bolanda artiste oyo azotravaille. Bafally atravaillaka kaka, yango nde ofuta Fally. Lelo bomonake Fally lelo a toujours kaka na top, aka toujours na top, bandaka na droit chemin ti lelo. Artiste aokende no, toyoki bese te, aza kaka boye. Mais toyebi ke bawira babandaki pampa lere mo bese, toyebi ke baJB babandaki lere mo bese, après lere mo bayesi bamati bango bando osala boye. Mais Fally banda atiaka boye ti lelo, aokende kaka mpo omonake pension ya Fally eza toujours musique ya. Passion Fally eza ndule. Merci beaucoup, merci à Hervé Goganembo comme olatisi habilleur de luxe aotala biso sikoyo, puis aussi à Oscar Maritou, le millionnaire en culotte. Voilà, Lisa la Queen, question oyo na olinga pene ozala na biso motema ya kofungwama, mpo oyo oza mwasi, oza mama. Affaire JB Mpiana e mwana ntuka oyo etie trouble na réseaux sociaux pour l'instant, oyo mona moto akopesa baversion na ye, badetail na ye, nayebi te. Ntango ozotala affaire mwana ntuka, s'il faut komitia na place ya kibomama, oréagir, agissement oyo ozala comment? Agissement na ngai ezalaki heure moko so toregretaka mpe nde tobotama na baafricain. Faut heure moko ezala regret to toloba ke na Afrique bato bayebi l'intelligence émotionnelle. Ce que j'ai toujours dit, bato bayebi ko respecter baémotion ya bato te, bato bayebi kozwa valeur ya choc te. Ozomona mwasi oyo baviole, bato bamona ngo asalaki ngo na plaisir, bato baminimisaka viol. Moi, je comprends pas en fait, moi je ne comprends pas comment en Afrique, surtout na Congo, moto baminimisaka viol. Tu sais, une fois na Angola, fille moi congolaise obetelaka lisolo, bilisanga baviolanga na 12 personnes. Même chez ye moko mwasi, tu ne sens pas l'émotion. Elle te dit bakotelanga pepe, babandi baviolanga, bazalaka 12 te. Eh, babandi yango bazalika biloko mike mike. Donc ye lokola biloko na bango ezali mike, alongoli acte oyo basali ye mabe. Janvier, bakotikele maladi, mais ye eloko eza kointeresse eza mesure en fait etolomo yango. Moto solo eza koadoucir mpasi na ye. Je sais pas, en tout cas nayebi te, c'est ridicule. Mwana mwasi wana azali violé. Ata balobi oyo lelo abota asala soki nini, ata akomi na 30 ans, oyo bapesi akomi na 50 ans, akomi na nini, c'était un enfant na période aye kobina. Tout le monde est d'accord avec moi. Ayi mwana moke, baimage ezali oyo pire sœur moko ya danseuse azozwa ye, azokekotisa ye na chambre ya ex patron na ye mpo baduwa te ye. Ah, Nzambe na ngai, ate eleki mikolo, bato ozoba déjà eleki. Est-ce eloko ya bongo etikalaka na âme ya motu? Ekoki kobebisa, kodétruire même vie ya motu. Basi mosusu nyonso baza ya mobali te, basi mosusu bongo bakoka te soki ozala na mobali te, parce que c'est du viol. Mwana ya mwasi ya 11 ans, eloko nini yo okoki koyoka epa mwana ya mwasi ya 11 ans oyo aza ya mabele te? Na ngai, Nzambe. Est ce que okoki kozwa mwana wana te kaka lokola aye kobina? Ngai nazala fan na Maison Mère. J'ai déjà vu Werrason, qui est l'ami à l'artiste JB Mpiana, bayeli ye mwana moko ya ba 7 ans to 9 ans pa mama na ye. Mwana yango azobina, Wera atika ye mpenza bini na suka, akabeli mama wana 500. Bato balobaka kutu Wera akabaka te $500. Bana la samba oyo baza na mémoire bakoyeba. Balobi amwana moke azonga classe, ake etanga, aza na âge ya kobina te. C'est ça un parent. C'est ça janvier kozala parent. Werrason place azali so atala émission oyo, ayebi nini na ngai. Nazala na répétition Na la Samba, na Maison Mère, na la samba ya répétition moko ya coulisse un jeudi. C'est ça un parent. Yo parent, ntongo ozwi mwana wana abina, ok, on comprend déjà que c'est un enfant qui vient d'une famille très pauvre. Mpo moto ya famille, ata ngai na moki oyo nazwaka mwana ngai obina te lovuna. Jamais. Jamais na mokie oyo nazwaka kosala yango te. Eza tia mwana moko ya famille pauvre. Est ce que lokola otangisaki ye classe, okaki kotangisaki ya classe te, ozwa ya benga kaka papa? Oui. Fallait oaider ye. Est ce que bato bazala so mitema ya koaider bana ya baninga te, surtout bana ya babola? Ebele, surtout ya baaméricain. Soki yo botali mpe oza mpe na bana na yo, yango tomoni baartiste nyonso bazala na bafondation te, bazala na ba ONG te, bazala mpo bango sens ya aide. Eza te. Bayebi yango te. Bayela biso eloko moko, bana Wenge ezaka 12, oyo elakisiki motema mabe, oyo elakisi koridiculiser mutu. Ba eloko oyo E bato bazwa yango, baidéaliser yango, bakomisa yango normal ke ngai na mwana Wenge nabeti ye 12. N'importe quoi. Du grand n'importe quoi. Bayela biso trophée te. Bana Wenge bazwa trophée te na Afrique, babimisa eloko moko te. Baza na ba ONG te, baza na bafondation te, baaidaka bato te. Bayela bato eloko moko, motema mabe. Oh, mais Wera azala na bafondation et tout. Il fait l'exception. Nde balobaka l'exception confirme la règle. C'est Werrason qui asalaka mwa exception oyo tomonaka yo mo makambo kosambela, oyo tomona mpe mwasi ndenge na makambo kosambela. Apart wana, bango nyonso bazaka dans la bêtise. Bato ya Bayela biso eloko moko kaka kimotema mabe. Bazwa motema mabe, bakomisa yango normal ke ngai nabeti ye 12, nabeti ye 24, bonga na mwana Wenge. C'est du grand n'importe quoi. Ah bon. C'est du grand n'importe quoi. Mwana ya mokie ya âge ya 12 ans, ozokende kodwa te ye, ozoyoka elengi nini? Ata balobi eza bascience occulte yango, bascience occulte yango ekekaka bana yo bana bacamarade nyonso ya Wenge. Eh, mwana ya fondateur na bango asali makangu na ye. Ah bon. Bayebi bana Bandal, bayebi le dibamboma, bayebi to bango mwana na komosilika basomi ye mutuka. Mwana nani ya Didier Masela. Voilà, mwana wana ya kitoko boye ya pembe. Je veux pas citer le nom de la maman ni de l'enfant. Quelles sont ses habitudes? Et quand on vient parler, bolobi ke bawarrior moto baotombola yango. Attendez, bawarrior seri bakotisa mwana na mbeto, bawarrior bazalaka te, se bakotisa mwana na mbeto, bamotia ye misapi, babengaka biso na bawarrior te. Fallait ezali na bafan, oui, mais babengaka biso bawarrior te. Motu oyo asali acte na ye, aviole mwana bato, bino botiki ye, bomi okondamner biso oyo toza kodénoncer acte. C'est quoi cette histoire? On est où na mboka oyo Congo? Motu oyo asali acte na ye, arendre mwana bato une fille mère na âge ya 15 ans, alongoli ye bazemi mibale, abotisi ye mwana moko, abotoli ye mwana. Mesdames et messieurs, mwana abotisi na bomwana. Eloko eza mpasi te lokola kozwa mama moko kobotole mwana na ye. Akomoki kotala mwana ne, bokomobambe milangi, akomoki etala mwana, bokomobambe baparfum, bokomi koloba ndenge akoya kotetala mwana ti mpo akokisa 18, seulement parce qu'elle est pauvre et parce qu'elle n'est pas instruite, parce que cette fille, elle est non instruite. Parce que mwana oyo azalaki instruite, na place kuta ye na YouTube, alingaki mama kosimba bainstance oyo ezali bainstance juridique. Sikoyo voilà, bino bozoya wana seulement que parce que la fille, elle est pauvre, elle est d'une famille pauvre, aza na motu te. Bino bozoya mpona koya kodénigrer oyo ezali douleur ya motu. En plus, Liza oloba bo ayebi pasi ya kodévierger, ayebi pasi pasa mwasi, ayebi pasi. Omoni aloba bo avec bino, aotala pasi wana oyo ekomela ye na vie. Loba, Liza. Pasi ya kodévierger, sikoyo badévierger oyo epai ya tata ya ndenge wana ozali na différence ya plus de 30 ans. Akozala tata ya bacamarade nao, batata omonaka na nzela, oza mpona mona tata aboti yo. Eza. Bien te biloko wana. Parce que la place biso to dénoncer acte homme tasali, tokomo luka ba faux fuyant. Tokomo pesa bato mosusu faute. Oh janvier moto aza responsable. Sandra Lina moto aza responsable. Kisinjora moto aza responsable. Sarah Tola moto aza responsable. Ba warrior nde ba responsable. Et pourtant mokolo mwana mwasi wana abotaki to abotaki te. Batia ye zemi to batia ye zemi te. Mwana aza na kati. Batia ye misapi to batia ye misapi te. Kisi njoka ye na mwana bato na orchestre, alongwe orchestre, batikali kosala mambo basali te. Problème ya njoka eza wapi? Est ce que njoka aza na aubergine ya kotia mwana wana etia ye zemi? Njoka aza na aubergine. To basalaka ye nzoka. To basalaka ye njoka azalaka. Non, non. Donc siko responsabilité wana epa njoka eye kosala nini? Responsabilité pas janvier eye kosala nini? Aye na baproblème na ye Bango bazalaki oyo ya wana, viol bazalaki oyo baviola ye, ayoki mpasi mpo na mokolo mwana wana ayaki eza jour oyo bauti kobengana ye na ndako wana, bayebisi ye komona mwana na ye ti aza na 18 ans. La douleur wana na nde esalaka douleur ya wana korevolte. Aye aza révolté. Ngai baye kosala émission, journaliste aza wana, journaliste a posé ma question, la fille et regardez bien l'émission de Shadrach Akangai, la fille n'a pas voulu s'ouvrir. Elle n'a pas très bien parlé. To batuli mambo ya JB, alobi ngai naye mpona kolobela président na ngai mabe te, naye mpona kolobela mama nyonso abete mpo aza mama na ye, mpona koloba mpo nga na susi ya mwana na ngai. Aza kokata makambo modele asourir epa Sara to yana epa Neneya epa Shadrach alobi bongo te. Azalaki na bareserve mpo ayebi ke njora azalaki wana, aza na bareserve mpo bamama lekele bazalaki wana, baza bamama, aza na bareserve mpo famille na ye ezalaki wana, aza na makambo mosusu akoki kobimisa te. Parce que moto oyo asali acte, bino bokondane ye te, bino komi kokondane bato bafandaki baotala, baza kota koassiste. Batéléspectateurs. Même moi, si j'étais là, j'allais assister. Ngai kutu ndenge esi ya caméra ezwanga nde nazo assister bango, bazali gentil, lunette ndemonisi bango, parce que moi je n'ai rien fait. Bato oyo, moto oyo asali acte asali mabe te, mais bato oyo baye kotala kaka interview nde ezoleka, bakomi bato mabe. Lokola bolukaka kotia Fally na makambo, ekomi yo Fally moto atindaka bato na ye, empire du mal, boye na boye. Donc soki bango baye place, bakuti bazobeta mutu, mutu abundisi mutu, donc atala teke po ntango babundisi eza ya catégorie nini mpo alobelaka Fally. Loka Shadrach moto ayambaki. Lokola Shadrach moto ayambaki, eza warrior. Journaliste. Ah, ça, journaliste est en train de faire son métier. Très bien. Ne nous empêchez pas à faire notre travail. Vous, vous faites des bêtises. Vous vous assumez pas vos bêtises. Et nous, parce qu'on fait notre travail de journaliste, vous allez venir nous mettre bisous de salut. Le problème, c'est de ne pas causer les actes qui choquent la jeunesse. Ne causez pas des actes qui choquent la nature. Vous faisiez des actes contre nature. Et après, quand nous, on vient faire notre travail de journalisme, vous prenez, bon, juste par acte de nos hommes sont aussi, mais c'est notre travail que vous voulez bafouer parce que vous avez l'argent, parce que vous avez des relations, parce que vous allez nous mettre de je ne sais où. On va pas se taire dans acte de violence. Ya kovioler, on va pas se taire. Faites ce que vous voulez de nous, bokangisa biso, bosala na biso oyo bolingi, mais les leaders congolais, les artistes congolais, vous devrez apprendre à vous comporter. Vous ne devez pas faire n'importe quoi à nos enfants parce que vous êtes artiste. Non, vous êtes état de droit. Je suis fatigué ce matin. Le président de la République dit naza choqué de mambo ya nini, mambo esali justice ya mboka, et je n'ai jamais appelé, écoutez le président de la République, je n'ai jamais appelé un juge, mais quand je vois les histoires qui se passent au Congo, je me dis que moi-même, je dois m'y mettre personnellement. Très bien. Mais ce n'est, oui, alors mais ce n'est pas eza makambo oyo président de la République akokota te. Mwana wana azolela maman Denise aza na makambo wana te. Les gens qui sont compétents osala makambo wana, ils sont où? Ils se taisent normalement parce qu'ils sont trafiqués, parce qu'ils sont amis d'eux. Donc bozo kosenga la première dame, genre ministère public azo réagir te, et les ONG au ministère ya Femmes et Enfants, il est où? Banda mambo ebandaki, mokonzi ya ministère wana aza wapi? Ministère ya social eza wapi? Bato nyonso bazala ba ONG okesenga bamoko bamindele, ils sont où? Ils sont insensibles. Makambo wana bazomona yango etali bango te, mpona mwana yango azali danseuse. Donc mwana wana baviole ye mpo alibi na ye, faute na ye ezaki mpo abotamaki na famille pauvre, alukaki kokende kobina mpo aza korêver poto. Mwana ya ti azorêver poto. Donc lokola bana na biso toza babola, toyekoli, tolingi tokende kobina, tokende esa eloko mpona toza babola, alors faites de nous n'importe quoi, boviole biso, bobotisa biso, botola bino bana, bolongola biso bazemi mpo toza babola, totosala n'importe quoi. Ça doit arrêter dans ce pays. On doit, à un moment, on doit dire non, chega. E boyeba ke bokangisa biso minoko te, tokoloba. Bino nde bokanga boaubergine na bino, bodiscipline biloko na bino. Voilà, baartiste musicien congolais, boaubergine na bino bokanga yango, bodiscipline betolomo na bino, bokotisa yango epai ya basi ya age na bino, mpo badanseuse majeure bazalaki ebele, baprostituée bazalaki ebele. Oyo kokozwa bango ke mwana bato ya 13 ans, ce n'est pas normal. Voilà, mpo na yo nini osenga na JB Mpiana asala pour qu'il a résoudre problème? Très bien. Balobaka que le vin est tiré, il faut le boire. Le vin est déjà tiré. Abotisaki mwana bato, azala atika makambo ya c'est pas pareil. Tout. Bonjour. Check. Nakoloba te non parce que c'est sa réputation qui en dépend. Asali les gens babengaka infraction, le délit elle est déjà commis. Mwana bato azolela eloko mosusu te, mwana wana eza banzala, eza bapasi, azoyelaka ya poto pa ejibe poto eza nini. Aza na lopango asundela na enseignement, oyebi lopango na enseignement eza combien? Plus de 300 000 $. Asomba, abuka, etikala bongo, moto azala na surveille yango kote ngo na osala formation nango auto école poto bamona ya poto eza combien? 6 000, 12 000, mwana na mwana. Moins de 10 000. Soki ate kopesa na oye mwana te, mpo toyebi te baraison nini oyo papa chéri azalaki azwa mwana wana mema ye poto. Bana jibe nyonso bakendaka poto. Soki ata ndenge azali na bapoto kuna, obeta bakayu na ye, aza na occasion komona mwana na ye même une fois aodéranger par an, même pendant une semaine. Mwana wana odérange te, mwana wana bota bandaka, alobaka te, alobaka te. Kozalaka te ke lokola oza artiste, ojoue na trafic d'influence mpona oya korabaisser motu. Aza quand même mwasi oboti na ye mwana, et mwana wana aza très poli, même na badire na ye azoloba: "Bon président, président na ngai nasala wana." Tu vois, po motu mosusu aloba papa mwana ngai, oui. So motu mosusu abengo deya na kombo, aza papa mwana na ye. Mais c'est un enfant très poli, c'est un enfant très poli. Je crois que mwana ngo, oui. Oh, mais nga déjà ningi ezamaka mosusu, engi ezamaka mosusu, oza papa mwana na ye, mais l'enfant est toujours poli, ezomeka kozala courtois na badire na ye malgré makambo nyonso azolinga koloba. Mais nini choqué en fait na sortie médiatique ya Brinette mwana? Eloko choqué nga eza ke baza kotianga misapi na age ya 11 ans. Mokolo badévierge ngai, bayebisi ngai makila ebimi, bayebisi ngai eza ketchup. Makila ekomi ketchup. Tala Kerit, faut chercher l'argent. Très bien. Les gens n'ont pas de cœur pour les pauvres. Bato bana mawa babola te. Il faut chercher l'argent. Mbongo faut koluka yango na ndenge nyonso, même dans des prières faut dire à Dieu apambola biso, mpo bato mokili bana mawa ya babola te. Babola, bato bana mawa na bango te. Mwana ya bato dévierge, okosi eke eza ketchup. Nayoka masolo, mais lisolo oyo faut bakomela yango banzembo, faut bakomela yango balivre na kongo documentaire. Mais c'est une histoire. Mwana wana faut azala suivi psychologiquement na bamboka eza sérieux, na mboka eza sensé. Aza moto faut mentalement faut balanda ye. Bato bakoya kutu kofinga mwana ndenge wana te, bato bakoya kutu kodénigre ye te, bato bakoya kutu kosacharne na bajanvier te na bakesi nzoko. Bango baza omoni na makambo wana, bango baza eloko te na makambo wana, bango baza eloko te. Po bafe ezali. Bafe ezali. Mwana aza na moninga na ye mwana, et puis mwana awutaki tout droit ebi mwasi soki Pardon, pardon, akati te mwana aza na aza na moninga ne mwana na maboko. Lisa. Oui, ndoki ya mobali alimbisaka, ndoki ya mwasi alimbisaka te. Oui, mwasi so asiliki, oreconnaître te ke mwasi wana ye wana. Sous l'effet de la colère, une femme, elle est prête à tout. Ata kutanaki na janvier, ata kutanaki na nzoka te, alingaka apelisa telefone, alingaka banda koloba. Erreur ya janvier na nzoka ezaka mpo nzoka afandaka avenue moko na mama mobana wana bakutaki bango na avenue mpo baasistaki. Toasistaki nde lisa, faut toza clair. Biso eza nini? Biso fela tosala émission na Shadrak. Mwana wana ti abenga ya Sandra li na biso, ozalaki wana. Abengi ya Sapa mpo ya Sapa azalaka na bakanda na ye, mpo bomonaka ya Sandra chaque fois alekaka na bémission, alobaka makambo ji basala ye oyo alongolisa ye bazemi bani. Mwana ayebi ke ya Sandra déjà lina alobaka ti abenda ya Sandra mpo yebi ya Sandra danseuse, ye mo danseuse, bango na bango bamudansa. Ayebi ke moto akomema bacollègue de service, basala mosala moko. Ozomona, ayebi ke so nabengi ya sa moto akomemanga, olakisa nga nzela. En plus abenga ya sa mpo asani abeloko liboso abe ya sa nde naza na comprendre, tomoni naza awa, nga balingaka nga te. Abi na comprendre te nde ezalaka mwasi ye mwa copain mwa nini abi balingaka nga te. Eloko yo bando ye koloba, mais namonaki yo ozalaka na prophète mo, prophète Emmanuel Dodi, omema nga kuna, apriele nga. Mais soki apriele nga, après nana maloba na koloba. Aplis eloko esalaki aya aleka mbala moko mponi ntango akende kotala mwana na ye, bayebisi ye ke okotala mwana te, oyo ozwa obanda otala mwana so mwana akokisi 18 ans. Atali bo ape motu te, ma mwana azalaka ya mama ya papa te. Nde bato oyo bakenda kokemba bana ezalaka mpasi oyo bato bayoka yango, ezalaka basi, ezalaka biso te. Biso oyo toyoka kaka sentiment tiatia otiki, mais moto akenda kokemba mwasi, atali ke mwana oyo ya ye, Richard Ntesa. Richard Ntesa, mwana oyo ya ye po nga na bota nga na otala par rapport nga na mwana nga aza na 13 ans. Parce que na otala sikoyo mwana nga 13 ans, Chanis na nga, na otala sikoyo Chanis ko tata moko boye. Oyo akobota yo. Oyo akobota nga mpe akobota Chanis. Na otala sikoyo mwana oyo ya nga Chanis kutu loya na 13 ans, parce que naotala na 11 ya Chanis, papa mwa mokolo otielaka nga mwana misapi. Ah, Shadrack. Siko siko na yo vanda, siko fia na ntango aye biso sisi émission, bandi explication, ando expliquer biso. Nga ntango navanda, nakokosa te, Keriti, navandi mpena bi te. Ntango ayebisa bato na osa émission, nga mpo na nga nde navanda, natalaki, napesa ye ka mokolo nabe e soki aosalasala etali nga te. Navandaki na mpona koyoka, mpo eza matière ekoti. Omoni, biso na internet ya tolingaka kolekisa matière te, po ya biso mpe ya leader na biso, so bato bayokaki banga basala baanalyse. Siko pourquoi pas to assister? Mpona nini? Tokoti te, biso okoti te. Omoni, so actualité eza to balobaka kaka ya biso mpe. Fally ezalaki ya ye na bana ne, amoni bato ebele basala baanalyse, papa azalaka boye te, baloba. Sikoyo ya bango, biso toloba te. Bango baa banani? Bato nango mpe baloba makambo ya Fally, pourquoi mpe ya bango biso toloba te? Biso toassistaki, tozalaki. Donc nga mpenza tovandaki wana, ntango wana nzoka biso mpenza tovandaki mpenza liboso, po bato bazalaki kaka biso te, famille na ye mpe bazalaki, bana quartier bazalaki. Omoni korotu wana mobimba jour nga première fois namona mwana, namonaki kaka le jour wana, nayokaka kaka mwana nsuka, natala mwana nsuka na nde ya ba TV, mais de vie boye natikala omona mwana nsuka te. Wana Nzambe aomonanga. Ntango ayaki, namonaki kaka jour wana. Omoni, bato ebele bayaki jour wana na quartier, po ani bayebi ke mwana nsuka akenda poto, bayebi ke akenda poto, akenda poto, basomela mama bango lopangu. JB bo akenda poto, c'est tout. Mwana azalaka kuna pa JB, mais mwana nsuka akenda poto. Jour namona mwana nsuka, nga mona na vinzoka, mwana nsuka ndobi na pa JB yeyo. Vinzoka bi taka nzoka ye mo mpe ayebaki esu te ya sana bakanda na bi te. Oleka biso mpe na curiosité na biso bi bon, tovanda toyoka oyo aloba, oyo kutu ye alobaki wana moke, oyo nayoki epa banene ya oyo nayoki epa batola. Nga moko nasimuki, nga bi ah, seka bandeki koyoka bato so nde totelemaki na tovandaki, andoka biso soni. Sikoyo talaka na plateau, loka na plateau, loka Sara Tola bazaka ye na Sandrine na Sara, taka mwana asi déchaîné. Sikoyo natalaka da nene ya baosa en ligne na telefone, moto aza te, baa na kati ya ndako na ndeko na ye, asi déchaîné plus. Sikoyo biso problème nini? Nzora problème nini? Janvier nini? Shadak ni Shadak aza journaliste, matière eyayamba te. Problème yango eza nini? Biso osali JB nini? Arrange na mwasi na ye, arrange na mama mwana na ye. Oh, ntango ye ayoka bilengi kuna, biso moto oyokaki yango. Ya biso problème nini na kati? Ya biso eza nini na kati? Ekoma o Janvier, o Nzora te, o bato balobaka o Sokoko neti Sokoko. Biso kutu na Sokoko relation ni Sokoko fono faux patron aza na mbongo akopesa biso. Biso osala no pa Fally. Manika confirmé que Laurent Kisinzora akendeki kozwa mbongo mpa Kofi Olomide. Ah, omoni te, wana ezaka baosalir image ya Kisinzora. Omoni, lelo aza parmi bato baosala mosala kitoko na mboka oyo. Omoni, so oza numéro 1, bato bakombatre nde bato bakombata Fally. Omoni, bato balinga te Kisinzora apusana pembe na Fally. Yango omoni kaka baosaleli toujours bacampagne ya mabe, bayebi un plus Kisinzora abakisaka. Ozomona, mais leader na so mpe lokola aza leader ya mayele, bomoi ke bawario baokipe makambo wana te. Bayebi ke Manike, c'est un drogueuse, moto azolota drogueuse. Wana nani? Manike. Siko bato bakipa makambo nete omoni eza na aza na place ya okende te. Yango nde bomona kaka na badiscours, akomi otelenga na matière, akomi sikoyo ye moko. Omoni, eloko mosusu ezalaka, oza na matière, eza na place mo baprotégeaka yo. Libanda ya lola, akoma kotelenga na libanda ya lola, Manike. Ana moto aprotéger aza te. Wana Manike. Si. Manike atelenga. Otelenga, ana moto aprotéger te. Akende na baspiritas, babona bango, akende kote oyo baboyi na ye, akende boye, moto akozwa ye aza te. Yango nde omonaka ya akonfirme ka ya lokuta, ato akonfirme, ah, ya kutala na nzela abetanga nga mona. Tala bomona, répondre eza te, mpo namoni ke ah, na répondre Manike neti nini? Eloko esala bango nini? Jalousie mal placé. Lelo biso toya pembeni ya Aigle, lelo biso toya na F Victime, baosala bacampagne na bango ya mabe, ma esimba te. Eza kaka ke babeta nde la bonne musique oyo eza nango eloko te. Papa chéri se aza ke moto ya mote ya malamu, akozwa kaka mwana koarrange yango mbala moko. Ozomona, batika kosala baémission ebele. Omoni baémission na baosala image nde ya papa chéri. Omoni, fala mata aosani aokita, eza loka nde mona. Omona, ezaka nde mona vi na so Quadra, image na ye bamakambo boyebi, tokanisa lokola Quadra aza ye moko. Lelo mpe papa chéri ekomeli ye. Tomona bave na biso basankara de kuta, bosala baémission ve na ndenge ya mabe, boza baresponsable wana. Mwana mwasi wana, mwana mwasi za na motema ya kibopapa. Bato tu oyo baosala makambo bwana bana, papa chéri mpa na bana. Bwana bana boyoka pasi ya mwana wana mwasi. Eza bien. Botika kolandaka landaka biso ke biso moto ozopousse mwana wana, towana intérêt moko bote. Mwana wana, ata bapesi ye 1 million de dollars, baopesaka biso te, baolia yango na famille na ye. Ntango akenda koyoka pasi na mbetu, biso ozalaka te. Ntango azoloba mpe, biso tofungoli monoko te. Loba boye, aoloba makambo oyo papa chéri ye moko ayebi, aoloba oyo banani tu bayebi, oyo bato awenge bayebi. Sikoyo ya biso, aotanga na bachauffeur, omonaki aoloba makambo oyo eza normal. Biso na kati nini? Ngai nayebi kaka basombelaka ye lopango. Bon, toza mpe bato ko mpe baoza mpe basombelaka ye lopango mpo asala nini? Mpo akanga monoko. Bon, aza mpe motu ko mpe baokozwa lopango bateki nde toyokaka kenda bandoki bachine. Amoni ke mpiaka abotela papa chéri mwana, il fallait ya na nsima mwana. Ntango amoni ke aza nango lisusu te, c'est normal. Papa chéri, il faut aider mpo aza mama mwana na yo, abotela yo mwana. Tozala mpe nakanga, nakoteli mwana wana te, nakoteli mpe papa chéri te. Nga nakoteli mwana wana. Nga nakoteli ye te na sens nini? La Queen, s'il vous plaît. Ya aza mwasi. Nalobi boye, ngai naloba bakota bamapango, kota babien nabi comme mpe bakosomela kolia yango mpe esili. Lokola abota mwana na ye, il faut alia na nsima ya mwana na ye. Comme mpe balobaka mpo nayoka bataji babi basombelaki lopango, bateka mpo bandoki bashini. Eza ya ye, bosombelaki ye, ata ateka yango, mais abotela papa chéri mwana, aza na droit ya kolia mbongo ya papa chéri, aza mobali na ye. Voilà. Lisa la Queen. Nga nakoteli ye, ata soki basombelaka ye lopango, so ateki, basomba mosusu. Oyebi, banda série moko boye, JB afetaka 1 million de dollars na ye na banque, ekosala 15 ans. Donc depuis JB akosala 1 million de dollars na banque, ekosala 15 ans. JB, il a beaucoup d'argent. Millionnaire. JB a millionnaire en dollars. So asombelaki lopango ya 40 000 dollars, eke mwana na teki, bosombele su ya 40 000 to ya 50 000, esala nini? 100 000. Ata ya 100 000. Ata ya 200 000. Aboteli mwana moko ya kitoko ya mwasi, esa mpe JB nini? Esa mpe nini? Eza eloko te. Ese eloko te. Osombeli lopango, ozoti nde na poto, mwana wana azolela ndenge babiloko mwa moke. Soki poto kuna, Nzambe akosunga ye, akokuta na garçon moko boye, atimi tie na abosani na yebi makambo na yo oleki nango. C'est des choses. C'est des choses, voilà. Ah oui. Merci beaucoup. Juste une dernière question pour que Tokabwana Biso, Héritier Watanabe, où a annoncé Biso sortie officielle, il y a album Chemin de la Gloire le 15, vendredi le 15 mars, c'est impressionnant par rapport à l'album, il y a parmi les artistes congolais, Mborana Biso, Moko Bimisa album, na ye, au passage, la na ye, très bien. Impression na ngai, impression mpona Héritier Watanabe, impression. Oluka. Je sais pas si je dois avoir une impression. Ah bon? Oui, parce que artiste yango, artistiquement parlant, hein, on ne le sent plus en fait. Depuis qu'à stade de Azalaki na martyr. préparation album. Non, depuis qu'à stade de martyr, Wata à s'éteindre. Héritier Watanabe, c'est mon frère et je l'aime beaucoup. C'est mon frère. Bien que l'autre soit là, souté pour normalement le bien fallu, souté, mais c'est un frère que j'aime beaucoup. Ce n'est pas d'impression. Ah bon? Je n'ai pas d'impression parce que il s'est éteint pendant un bon moment. Et je dois lui dire que l'échec, ça fait partie de la parcours d'une personne. Stade wana, ndenge salama est démoralisé était parce qu'on sent que depuis le stade, l'artiste s'est éteint. Il y aura mieux. Eza na bamoto nyonso na vie na ye, eza na parcours moko mpe abeta concert, bato baya te. Même Papa Wemba, c'est déjà arrivé na bagrand artiste nyonso. Ya mpe na mokolo mosusu oyo moto asala, babenga yango bafaux pas, mais on ne peut pas se définir par rapport à nos faux pas. La qualité d'un homme, d'un grand, c'est la capacité de se relever après avoir échoué, après un échec. Donc soki amitomboli et que ozotia album quand déjà? Le 15 mars, vendredi le 15 voilà, mars qui mois se prochain. Relève déjà pour du bon et on espère que ça ira. Voilà, janvier, impression na yo. Bon, nga baimpression na ngai ozala kaka ke bolamu mpe eleki ebele, faut ozala reconnaissant na vie. Ave tozala na ye, tovanda na ye elonga na osengi kaka babonne chance, c'est tout, hein. Voilà. Aza musicien loka musicien nyonso. Bon, loka amoni ke temps na ye ekoki, asali eloko na ye, bon, abimisa. Mais elonga na osengi kaka keba, formule 7 ezovimbaka kaka lokola levier. Nazoyebisa yo, acalcule bien, atala mpenza, azwa na temps, ayoka na banzembo na ye bien. Ayoki su formule 7, ayoki mpenza formule 7. Ayoki mpe Dynastie. Adifférencie mpenza te. Wana kutu te, wana eloko te. Héritier aliaka na ye, wana kutu eloko te, alia ye, aliaka ye mpenza. Oh. Mais azwa sikoyo temps, elongo na osenga po azwa temps, ayoka sikoyo formule 7 plus, ayoki sikoyo na banzembo na ye oyo asisi na studio déjà, po a déjà annoncé le 15, ayoka yango mpenza bien, ayoki formule 7. Soki amoni, ça ira. Bah, bonne chance. Voilà, mot de la fin là déjà et puis quelques salutations na bato tout ba disposant qui tombe. Bon, mot de la fin na ezalaka plus na bato oyo mpenza ke bazoloba ke biso mutu tomanipuler mwana wana gauche à droite. Balonga na esprit na bango. Tomona ye ka mwana wana jour wana makambo na etali biso te. Biso toza na parcours na biso, biso toza na makambo na biso ebele oyo tokoki kolandela. Toza na Double Arena, toza na double Stade de Martyr, toza na temps na ya kosala mosala pa Fally. Toza na temps ya komanipuler mwana wana te. Mwana wana azodéclarer makambo oyo etali ye na famille na ye. Epai ya mwana wana akobakisela nga ni un plus na mosala na nga. Biso osalaka mosala oyo tozoloba so ezali mpe patron na biso balinga baloba loko ekweli bango, basime baresponsabilité na bango, batika biso na makambo na bango, batika biso na Nzora na Shadraki na makambo na bango. Tolingi na biso te. Basimi baresponsabilité na bango. Ya Oyili Mushedi Code ya mboka, mama Ambroisine Bokomba, mama sociale, ye asala na bacirconstance nyonso. Eric Wena Sacré, napesi yo bambote place oza. Sere na nga Clarisse Moyembi ya Guilain Ngantibi ayebisi nga Janvier eloko eza te na olata toge. Mama Irene Wawa Kwanza Munu awa motema ya Chichi Chilombo, napesi yo bambote place oza. Mama Tina, napesi yo oyo mpenza ayedaka basoda na kati ya mboka oyo. Ye mpenza aza na fondation eza uniquement mpona koaider basoda tu ya mboka. Nabosani te mama Kaen, nabosani te Mana Boduka, Edi Badiata, Sule Kauka Parzuria, nabosani te Nana Ketchup Bafana, nabosani so te ya Uli Mushedi Code ya mboka. Wana mpenza vie totikala na ye, patron oyo ayedaka biso wana mpenza, patron, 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 patron ya Wili Mushedi Code ya mboka. Nabosani te Liza Crédit Lionel wana, sere na ngai ya pasi ya kati. Bato ti oyo bolingaka nga, oyo alingi obenga Janvier mpona conseil, +243 89 50 53 549. Miriel Mbaki, napesi yo mbote. Jordan Fonseca Super Play, nabosani su te Ginel Bieji Impôt Export, Ginel Bieji Impôt Export ya biso ya kati. Voilà, Lisa la Queen, mot de la fin et puis quelques salutations na bato tout ba disposer qui temps pour Orlando biso. Voilà, le mot de la fin, c'est que les Warriors continuent à acheter les billets car les places sont limitées. Tout ça, moi, sold out 18h. Tout ça, déjà sold out. La salutation, je salue Serge Tataki Bokolo. Tu sais que je l'aime beaucoup, c'est mon grand frère. Serge Tataki Bokolo depuis Luanda, Kings Love à mon frère, l'homme qui chuchote à l'oreille du boss Abedachour. Je n'oublie pas de saluer Muriel Mbaki à Lubumbashi, ba Warrior nyonso Bukavu, napesi bino mbote, et je salue vivement Jojo Mwaku depuis le Canada, bana nyonso États-Unis. Napesi bino mbote, nalingi bino mingi. Nina la Perle, ma copine privée personnelle, bonjour. Voilà, merci beaucoup à Lisa la Queen, un grand merci à David Imperial, Aigle, David Imperial, merci pour tout. David Imperial est puissant, David Imperial, à mon côté, c'est-à-dire que mon toi le barapé à ça là quoi. Merci aussi à Karine Bionsaka, Bionsaka Cosmétique, bientôt na Kinshasa, ba produit importé. Je pense que moto outimi qu'il est tout, tu es na solo, pe na loposo. Donc nyonso wana tozozwa na Kinshasa. Un grand merci aussi à Christelle Mutingai, Fondation Christelle Mutingai, Koko nyonso aza ndoki te, la femme du chef. Merci pour tout. Merci aussi à les boss JB Kumaluta, les vrais pétroliers de Dallas, et puis aussi à Hervé Gogan Mboko, Moulat ici, à BR Delix. Merci aussi à mon ami Megra Mangwana, les banquiers, sans oublier à Kalo Boutique, Pomba ya Swag, charge ya Mboka, Moulat ici à Congo. Merci à Maître Gaël Kiziki, les connières en touche. Merci aussi à Maître Tieke, sans oublier à Pestis Galiano à BR aussi. Un grand merci vraiment à bateau tout balingara biso. Merci à l'équipe Mobimba Afrique Langue Télévision, Fils Njozi en assistance. Merci aussi à Richard Ntessa derrière la caméra. Je pense que tout le monde est bongo au prochain numéro. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque pingolokana ye. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, Mike Lokamba ye, Lokamba ye. Mike Lokamba eh, Lokamba eh. Mike Lokamba omoni sikoyo l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.